Sokoleki na nzela ya moto bilembo remarquable. Sokoleki na nzela ya moto bilembo remarquable. Sokoleki na nzela ya moto bilembo remarquable. Bolumbu ya mokombo so. Bolumbu ya mokombo so na kati ya zambe zalaka na ngone ba pete ye. Mwe wa dole champion. Gorilla ko saba nyama zamba ka salaka box na kake ya ngwana tikala dolo bolele. Motaka ya mama, benediction ya bana kansi benediction ya papa. Yo mwana kanga mizo me papa za kotalela. Zila pelela, zila gintiona, zila sepelas, zila te fatri gagabana la vuku. Ah, bombakaje, papa et maman, check, c'est pas pareil. Ah, so bache limite, woko manan le lote, yo sabi no tan. Merci. Check. Le mouko komanse ba wany. Bomba bomba babiki indika se yo dina dimisi. Prince bebe yo dile, mabula se papa yo de ya komi moto. Akimisi se mungu wa koma na ye a jose mpepa. Apanza suvenza mo papa sheri mabeyi. Yungu wabike na kaye ya kipete alfa kapitao. Apeza ye marge mo ipepe tazi. Jinyo di asutela malamboyo. Kuto lomwe siko na kutawo kutoku ya na sadio. Ulingo nanga sadio kongo. Bila gabi iso mi vale. Peli iba makosa keo kontreka. Ika idu. Raisonnable façon n'engana comme ma façon, c'est pas facile, je suis fâché, tellement fâché. Oh binadama, t'as le trésor ma soubi, Charlie et Sao, ouais wadol. Il n'y a rien à dire. Yo mwana kanga mizo me papa za kotalela. Zila velela. Zila dintio na ye. Voilà pour check ce moment. Voilà, merci beaucoup. Sokoleki na nzela ya moto, bilembo remarquable. Sokoleki na nzela ya moto, bilembo remarquable. Sokoleki na nzela ya moto, bilembo remarquable.